Lelo. Talambetu mana Afrika. Asi dilu ye malema. Yamudanki tata. Ngatu vo yamutafila kana. Vota kumteka ni madana. Visa watululuka. Visa watulilandefi. Visa watulukisa. Kani Afrika. Nina mpasika ka. Data zara. Tusila lembo. Mukimbawu. Yerikina. Yamasumu kanda dia kongo kabola. Makondolo ne bongolo muzayari. Maikwa musume nga mubandu zazo. Mairi kilanga tenye mkyaki. Wenda mose basa kongo detidila. Wenda mumabaka detidila pe. Wenda kukavinge kongo detidila. Kaka Zambia Kongo ni badilu geto. Masomo makomale bukila kaka. Kana vombe na mapaki kutube. Kana vombe na madome mosukala. Neti kulo bado wale kukila mo. Kongo deti vindumu kanga fabombe. Eti mawazala kwa mani munade. Kanipasiza nisi vyokele kitezo. Tata bandila mpasiza mungu wangu. Wenda mose baza kongo netidila. Wenda mumabaka netidila. Wenda kukatini kongo netidila. Zambia kongo nibadiluketo. Masomo makomale bukila kata. Kana mume na mawaki kutume. Kana mume na madome mosukala. Lati kulo bado wale kukila mo. Uwa menga weti kubanga kukongo. Uwa mantanga mubumba wena pe. Nyamyo neti dilanga wa kongo. Dada bana kongo kunusu ya lunga. Wenda mose baza kongo neti dila. Wenda mumabaka neti dila pe. Wenda kukabini kongo neti dila. Zambia kongo nibadilu keto. Masomo makomale bukila kaka. Kana mume na mapaki kutume. Kana mume na madome mosukala. Neti kulo bado wale kukila mo. Kata futu muna kongo kuchabafa. Yenze ngansika mamume kikole. Wanisa kongo vajandu kya kitino. Okitima beto mina bumbakana. Wenda mose baza kongo netidila. Baza kongo wenda mumabaka netidila ke. Wenda kukabini kongo netidila. Kaka Zambia kongo nibadilu keto. Masomo makomale bukila kata. Kana mume na mapaki kutume. Kana mume na madome mosukala. Neti kulo bado wale kukila mo. Gavana tediko basuna mbangeni tedilendi kukuka. Ndungu nukaka kilombele kote tata Zambia katiki watufanga batuto ya Afrika. Yenge po tufana ntutu emi. Ndungunu bana b'Afrika. Ndungunu bana b'Afrika ba mama batata bandeko balandi ya Congo bololo talabiso wana toye lisusu bomo mesano atukana pokwa na lolo nasima mwa mikolo ebele toyokani te atuka ba fidèle ya Congo bololo talabiso wana toye lisusu atukana pokwa na lolo pona ete tokoka solo penda kosolola na première partie na biso atuka bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo ezali ya solo pena atuka mokolo mwa mitano ya mposo mokolo mwa zomi ya sanza libwa mobu ya koto mibale na tuku mibale na moko bongo tokomi bongo na ngonga zomi na sambo na miniti zomi na misato elingi koloba ngonga ya mitano na miniti zomi na misato ya sima ya nzanga topesi bino banso en tout cas bama batata bandeko bayenge
bambote pe balosako na bino banso ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala malamu koloba malamu koloba. Effectivement esengeli solo pena toloba topesi solo pena tuka ba yenge na biso solo pena tuka na mbuta wa biso mbuta luvavuki kuna na mboka mokonzi Kinshasa mbuta luvavuki. En tout cas, Congo Bololo et Pesio Bayenge, Bambote, en tout cas, kuna na mboka mokonzi Kinshasa. En tout cas, to bosanité ko pesa ba yenge pe bambote na biso ba maba tata bande kolandi ya Congo Bololo na balandi nyonso ya Congo Bololo. En tout cas, esengo ezaka na biso pona kokuta na bino en tout cas na mokolo mwa lelo. En tout cas, lelo ezali mokolo mwa mitano ya mposo. En tout cas, bama tata bandeko na première partie na biso toye koloba likambo etali solo pena en tout cas la classe politique congolaise. Parce que bama tata bandeko to kendeki na ba chiffre ya les grands maintenant d'enseigner parce que kuna ndeska to kenda ko s'inspirer hein. Parce que bama tata bandeko sekele boko koyeba ete le Seigneur à Congo envoie une personne pour orienter Baimboka na nouvelle ère ya mokili bama tata bande kolanda Congo Bolo. Et a komemela bino makambo ya sika oyo pa bino bomesa na yango te. Alors nata mwana bino ko bana ko contester o ko boza ko contester lobiko na bino. Bama tata bande kolanda Congo Bolo. Pona nini bomesa na makambo ya kala? Makambo ya kala wana ezali makambo ya lokuta, makambo ya kokosa bino na libulu, alo moto ya sika yaka, pona apesa bino mateya ya sika, pona ete mbongo wana ikwa koya na kati ya mboka. De grand maître de mandat semi, longi ya Congo, ne makandala, donc, aye na makambo ya sika, kasi ba imboka baza ko sosorote, baza ko contester. Ko contester jusqu'à ce que koluka ba bomaye. Na mbeli, na mindoki ba meki mwete, na emprisonnement na makala ba kokite, alors il faut que luka machete ko kata. Boye baki bobo sa na date wana te le 24 avril 2020. Ba mata tamande ko lanya Congo Bololo et pa wapi moto ba bengi Kasongo na kombo ya lokuta ya bapaya Silvano. To éviter ce qui a kena ko lokota kombo wapi to éviter tout na kabina tout mo pa pesa ngo origine ya moto. Alors donc voilà bama batata bandiko moto eye na mbongo na makanisi ya sika mbona ete to kwa kozwa mbongo na kati ya mboka bango bakomi koluka kuboma ye kasi tokendaki na bachivi ya le grand maître mandase mituma na nzambe mwana ya mboka toke kozwa solo penda en tout cas mateya oyo azali kopesa solo penda na baimboka na likambo etali la classe politique congolaise yango nde toza kolobela lelo. La classe politique congolaise, Yamonde Tokolobera. Alors, une classe politique sans esprit patriotique. Classe politique mobimba. Et zanga solo pena mwa tatabandeko. Elimo ya bolingo ya mboka. Le grand maître de Mandasemi, akomaki Congo dieto oyo, apesaki mateya oyo, longwa mwakala. Kasi biso toke kokundola yango po situation tozo vivre nango lelo ezali lolenge moko bama tata bandeko. Na tango oyo nekeko ya komaki Congo dieto oyo. Le grand maître de Mandase malobi boy, tout mon ensemble. Oye papi tozo kopesa ba yenge na biso, bambote na biso en passant bama tata bandeko landa Congo Bololo, le grand combattant de tout le temps, l'infatigable de Mandasemi. C'est l'infatigable. Alobi boy. Alobi anaba imboka. Ba imboka bazwaka solo pena en tout cas litomba ya kolanda yete. Tikanga na relier bino message à le grand maître de Mandasemi na époque wana. Pour lelo ndeke toza ko vivre la même situation. Ya alobi boy. Alobi. Les trois dangers qui guettent la République démocratique du Congo. Makama misato oyo eza solo pena en tout cas ko telemela biso na kati ya République démocratique du Congo. Notre pays, la République démocratique du Congo, est malade. Très malade.
Et ceux qui vous parlent de progrès ou d'avancées significatives sont soit des ignorants ou bien alors des hypocrites qui cherchent à vous endormir pour mieux vous tromper. Alors, bon, surtout, on va dire que non, écoutez, mboka na biso eza malamu ezokenda liboso kasi le grand maître habité mboka na biso ezali malade eza na bokono bao nyonso bazokosa bino wana ke tala oyo asongola asali boye oyo batongi kuna boye basali boye omboka ekomi kotambola malamu lokuta monene bamama batata bandeko bato wana soit bazali na bango baignorant ou soit bazokoluka kokosa biso mpona ete bakokolakisa biso pongi ya babebe ndenge ye mei oyo tobengi Tshisekedi wa Mulumba alobaka bolala pongi ya babebe. Mais le grand maître de Mwandasemi, le veilleux silencieux oyo alamusaka kaka baimboka batika kolala pongi bamama tata bandeko ya Congo bololo aye kopesa mateya na likambo etali solo pena en tout cas le patriotisme na baimboka. Alors le grand maître de Mwandasemi alobi, méfiez-vous des apparences trompeuses, car en vérité, l'avenir de la République démocratique du Congo est incertain. C'est pourquoi, en ma qualité de Longia Congo, grand maître de la sagesse Congo, je suis venu tenir cette conférence de presse afin d'attirer l'attention du peuple congolais sur les 3 dangers suivants qui guette la République démocratique du Congo. Alobi en tout cas, na bombe la binote. Bo se méfier na ba parents oyo ya lokuta oyo. Pamba tek. Ya solo pena bo solo. Avenir ya mboko ya République démocratique du Congo. Ezali pena incertain. Eza malamu te. Yango wana en tout cas, na qualité na nga ya molakisi molamu. Alors donc, na yei pona ete na ko solo pena en tout cas, ko solo na baimboka. Pona ete na ko solo pena ko fungura bango miso. Na fungura baimboka miso. Na makama misato oyo ezali solo pena ko gete mboka na biso Congo. De grand maître ne Mwandasemi le veilleux silencieux. Alobi yali boso. Le premier danger. Le danger de la prédominance au Congo d'une classe politique sans esprit patriotique. Deuxième danger, le danger de voir le Congo plonger de nouveau dans une nouvelle crise de légitimité. Et le troisième danger, le danger dit à l'incapacité actuelle de la CENI, je veux dire, à organiser des élections crédibles sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Voilà ma kama misato oyo ezali solo pena ko telemela mboka na biso Congo. Le grand maître de Mwandasemi aloba yango awa tala situation toza ko vivre yango est-ce que ezali bongo te toko tolimbola na baimboka na linga. Alobi likama ya liboso. Likama ya liboso na kati na mboka na biso ezali solo pena prédominance na Congo classe politique moko oyo ezanga elimu ya bolingo ya mboka. Bolingo ya mboka ezali te. Esprit patriotique ezali te. Palobe munoko le patriotisme mais na kati na bango ezali te. Ya mibale, likama ya mibale. En tout cas Congo ezali kokota lisusu solo pena na crise monene. Crise monene ya légitimité. Ya koyeba nani oyo agayaki maponami, nani oyo agayaki maponami te. Nani azali mokonzi, nani azali mokonzi te. Lelo tozo vivre yango bamama tata bandeko ya Congo bololo. Makama ya misato. Likama ya misato. En tout cas, danger pas wapi en tout cas, dit na incapacité ya CENI, la comité
CI na époque wana bandaki kobenga yango bamatata bandeko comité soki babengi yango ni baexplication na yango ezali nini bamatata bandeko tozali lisusu na mwa mémoire te CI epai wapi bazali na incapacité ya koorganize maponami ya malamu na kati na mboka na biso mobimba. CI azali incapacité notoire ya koorganize maponami na mboka na biso. Asa monaki danger wana. Lelo tozobenga CENI. N'epoke wana ezalaki CI. Bamatata bandeko balanda Congo. Les grands maîtres apesi makama misato wana oyo etelemeli mboka na biso. Alors les grands maîtres de Mondase Mapoussa Narobi, l'importance fondamentale de notre terre, l'un des problèmes de fond qui mine ce pays est la prédominance au Congo d'une classe politique sans esprit patriotique. Wanande sika penda etelemeli mboka na biso. Classe politique moko ya muyibi, classe politique moko ezanga bolingo ya mboka, classe politique moko elingi mbongo, classe politique moko ezali atana elimo leikanisi ya koluka ndenge ya kobongisa mboka te bamatata bandeko tala mboka na biso moni kuna ba chinois ba kangi solo pena territoire epa wapi yo Congolais ko koma kuna te. Ba américain ba kangi ya bango territoire yo Congolais ko koma kuna te. E baza ko kundola kitala kati ya mboka. Tala bamatata bandeko et la classe politique congolaise médiocre ezoko kokata ko telemeli kambo yango te bamatata bandeko. Mais le grand maître de Mondase m'appelle m'enseignement. Mais qu'est-ce que c'est le patriotisme? Eh bien, le patriotisme, c'est l'amour de la patrie. Mais patriotisme, ezali ni ba mboka. Patriotisme, ezali tout simplement bolingo ya mboka. Kolinga mboka na yo. So kolingi mboka no kobatela ngo no. Voilà, pama tata bande ko lanya Congo bolo. Bolingo ya mboka. Et qu'est-ce que c'est la patrie? La patrie, c'est le foyer national d'un peuple. En vérité, votre patrie, c'est votre pays. Comment patrie ezali ni? Ezali eteni ya mabele na yo bakoko batikelaki yo. Esengelo koka kolinga yango. Parce que soko zangi yango okokende wapi? Okokende pa baninga bakobengana lokwa bambua. Okolinga okimokende okwya na océan. Ah! Bareke bazozela yo ndeko na ngai. Parce que kuna na kati ya océan basala yango seulement pona bambisi. Bambreke bakoba te o ezali espace tata nzambe apungu tulendo apesa biso. Oza na droite ya koya ko habiter awa. Bako attaquer yo pe bako lia yo. Biso bali bazala lisumu te. Basali lisumu moko te. Parce que ba défendre territoire na bango. Alors, vive les requins. Vive les requins. Aba les prédateurs. O bazo luka koya ko kota kuna epa na bino po bazwa. Eteni na bino ya mabilo bapesa bino na tata nzamba apungu tulendo. Ah, tout ça la keba, maman tata bande Kolanda Congo bolo. Alors le grand maître de Mondase Mapoussa Narobi, et qu'est-ce que c'est le pays? Eh bien, le pays, c'est la terre de vos ancêtres. Là où il n'y a pas la terre, et il n'y a pas le pays. C'est ça, non? Maman tata bande Kolanda Congo bololo. Boyo kamateya ya solo. Oyo ko lamusa bino baimboka mama batata bande Kolanda Congo bololo po bokoka ko lamuka bozo la pongi ya ba bébé mama batata bande. Et sans pays, il n'y a pas de patrie, pas de gouvernement ou de présidence de la République pour lesquels on doit se battre pour y occuper des postes. Voilà, mama tata bande Kolanda Congo bololo. Le grand maître de Mondase azoko pesa mate apo ete toyeba eloko babengi solo pena patrie. Alors na yango eko permettre biso to kwa ko défendre eteni ya mabele ba matata bandeko. Le grand maître bi me mboka ezali nini? Mboka ezali solo pena mabele ya bakoko na biso.
epai wapi mabele soki ezali te mboka mpe ezali te. Soki oza na mabele te oza mpe na mboka te bamama tata bandeko balanda Kongo boye. Me bino bana ya Kongo bondimi ya solo mpena tozanga mboka tozanga mabele. E alors soki tozangi mabele ingi koloba ke tozali lisusu na mboka te. Totika baprédentere baya baokipe bazwa bapille ndenge baza kosala kati ya mboka. Alors biso toza koyemba za lelo na bapoliticien oyo bazanga esprit patriotique et nationaliste. Alors donc maman tata bandeko le grand maître de mandation bapusa ye na mate alobi boye. Alobi en tout cas soki ozangi mabele ozangi pe patrie. Soki po ozangi patrie ozangi pe gouvernement pe kozala te. Bokozwa gouvernement bozana mabele te mo siko bokozwa gouvernement ndenge nini. Gouvernement bokozwa te bokozwa pe présidence de la république te. Po boza isusu na mabele te bokomi na bino batigona, c'est-à-dire que ba peuple o bazanga mabele batambola na bango partout na kati na Europe bazana mabele te. Mais bino bana somme ya mboka Kongo opesa bino mwa valeur lelo po bayebi ke boza na mabele. Alors c'est de notre obligation de défendre la terre de nos ancêtres sans état d'âme, s'il vous plaît mes chers frères et sœurs, sans état d'âme. Nous avons cette obligation de défendre la terre de nos ancêtres. Celui qui vient usurper la terre de nos ancêtres, nous sommes obligés, n'est-ce pas, de se mettre debout comme un seul homme pour protéger cette terre. Parce que l'obito que nous se retrouver et pas barekente, tout que nous se retrouver na océan, tout que nous se retrouver na fleuve te papi bangando bazako zera bafunga minoko na bango bazo zera biso. Mes frères, réveillez-vous. Réveillez-vous. Alors les grands maîtres de mandation m'a poussé dans l'obi. L'eau que nous buvons et la nourriture que nous mangeons proviennent de la terre. Le diamant, le pétrole, l'or, tous les métaux, la huile, les calcaires, le ciment, le coton, tout cela se trouve dans la terre. Alors, pourquoi ma belle est aussi très important dans Baïmboka? Il y a un parti politique qui parle de la terre. C'est un parti politique de la résistance, comme je vous ai enseigné récemment. Mes chers frères, nous ne sommes pas des complotistes. Nous disons la vérité, rien que la vérité. Il y a un compatriote qui m'a dit, non, mais vous avez dit comploteur, on ne dit pas comploteur. Mon frère, moi je ne suis pas un Français, moi je suis un Monga. Corrigez Ngana Linga. Mais ça, le français c'est une langue de la colonisation. Le français ne parle même pas de Linga, il ne parle même pas de Kikongo ni de Chiluba. Hein? Mais moi j'ai fait l'effort de parler le français, de parler l'anglais, de parler un peu l'allemand. Donc, une seule tête, mais vous parlez plusieurs langues. Alors, donc, maman tata bande walandi ya Congo bololo. Au moins, il y a une importance à mabele. Parce que ceux qui boza na mabele te, beaucoup zabilo kwa na yon sote. Parce que na kati ya mabele okokuta mai, okokuta pétrole, okokuta diamant, okokuta ba meto yon soto za nango na bosenga, okokuta tout eza na kati ya mabele mama tata bande. Mais ceux qui bozali na mabele te, bokozala na biloko nyonso te, bakolta bokozwa wapi. Pétrole bokozwa wapi. Mai bokozwa wapi. Mais nous avons tout ça là, parce que nous avons la terre. Alors que défendre terre, ezali donc un devoir à chacun de nous. Un parti politique qui se met, qui parle de la terre. Mes chers frères et sœurs, c'est ces partis politiques-là qu'il faut suivre. Un leader politique qui se met debout et qui parle de la terre, mes chers frères et sœurs, c'est ces leaders politiques qu'il faut suivre. Et au Congo, il y a un Mandasami qui parle de la terre. Donc, c'est un leader politique qui défend nos intérêts, parce qu'il défend les intérêts de la terre de nos ancêtres. Nemwandasemi, c'est celui-là que nous devons tenir la main dans la main pour le soutenir, pour mener à bien ce combat.
Et les partis politiques qui parlent de la terre au Congo, c'est Bundu Diamayala. Est-ce qu'avez-vous entendu MNC parler de la terre? Est-ce qu'avez-vous entendu vraiment UDPS parler de la terre? Est-ce qu'avez-vous entendu le PPRD qui est un parti des étrangers parler de la terre? Il parle que des pillages, non? Mes chers frères et sœurs, soyons sérieux! Soyons sérieux, mes chers frères et sœurs! Donc, il y a un seul parti politique qui parle de la terre, donc c'est Bundu Diamayala. Donc, comme Bundu Diamayala parle de la terre, c'est un parti politique de la résistance. Alors, tout résistant, son parti politique, c'est Bundu Diamayala, il doit se retrouver là-dedans. Mes chers frères et sœurs, je vous le donne toute vérité. Voilà la vraie vérité. Voilà, parce qu'on ne s'amuse pas avec la terre. Nos ancêtres ont versé leur sang pour défendre la terre. Toujours continuer. Namate a les grands maîtres de Mandasema. Les grands maîtres de Mandasema, la terre donc est le bien le plus précieux d'un peuple. Car la terre, c'est la vie, même d'un peuple. Donc la vie, c'est la vie même d'un peuple. Ainsi, un peuple sans terre est un peuple sans avenir. Car la terre est notre mère, tandis que le ciel est notre père. Voilà pourquoi perdre sa terre ancestrale est le plus grand calamité qui puisse arriver à un peuple. Le grand maître de Mandasema Marobi, en tout cas, mabele ezali eloko ya motuya pona baimboka. Pambate, mabele ezali bomoi ya baimboka. Yango wana, donc, baimboka soki bozangi mabele. Elingi koloba ete avenir na bino eza na kati ya mokilo lisusu te. Bozali censé à disparaître na planète Terre oyo parce que bozali na mabele te. Pambate, mabele ezali mama na biso. Alors tandis que likolo ezali papa na biso ba mama tata bande kolanda Congo bololo. Yango wana kobungisa mabele ya bakoko ezali le plus grand calamité oyo ekomelaka bato na kati na bomoi na bango. Alors ba mama tata bande kolanda Congo bololo. Yangwana, ils ont un intérêt na biso, ya ko défendre mabele. Et mais pas tout défendre mabele ya biso ya Congo. Lokola ba prédentaire, baza ko ya ko zwa yango na loma. Et que la classe politique ya Congo est là li pongeza ko lobate. Alors que nous avons qu'un seul leader politique qui parle de cette terre, les biens propres ya biso, le grand maître de Mandasemi. Alors nous sommes obligés donc de soutenir les grands maîtres de Mandasema pour mener à bien ce combat de la terre. Parce que c'est la vie. C'est notre avenir. L'avenir de nos enfants. La terre. Alors donc, biso bato tozana bolingo ya mabele. Nous devons suivre, non pas, ces leaders-là qui parlent de la terre. Et les partis politiques qui parlent de la terre, nous avons l'obligation de suivre ces partis politiques, de financer, de donner des dons pour qu'ils puissent mener à bien ce combat de la terre. Parce que c'est très important pour nous. Alors, le grand maître de Mandasema Poussanarobi, c'est pourquoi, d'après la volonté du Seigneur à Congo, tout peuple doit avoir sa propre terre, qui doit être son foyer national, sur lequel il doit pouvoir vivre en paix et en sécurité. Yango wana na bolingo ya tata Nzambe esengeli moto nyonso tu na kati ya mokili akoka kozwa eteni na ye ya mabele. Oyo ezali esika na ye akofanda pona ete akoka solo penda kobika pe na sécurité nyonso tu bama batata bandeko ya Congo bololo. Donc, wana ezali na bolingo ya tata Nzambe. Apesi na bato nyonso tu na mokili eteni ya mabele. Nzambe akabola apesa na bato nyonso tu na mokili eteni na bango ya mabele. Apesi bambisi
esika na bango apesi banyama na esika na bango ozomona yango wana bamama tata bandeko balanda kongo bololo kozanga mabele ezali kama monene okoki kokomela biso me tala biso toza na mabele ya kitoko bato tu batie miso balobi bifo babotolo biso mabele wana yango nakomona bakokende kozwa mopaya batie na mutu ya mboka Hippolyte Kanambe mwana tuti rwandais mopaya imposé par l'Union européenne et l'Amérique pour exploiter, détruire, décimer le peuple congolais dans des fosses communes pour arracher la terre de nos ancêtres. Et mes chers frères, nous n'avons pas d'autre choix et de se débattre. Se battre pour protéger la terre de nos ancêtres. Car ekozala une calamité monene oyo kokomela biso na kati ya mboka mama tata bandeko balanda Congo bololo. Donc voilà. Et c'est tout sa énergie, wana surtout pour tout se battre. Alors c'est pour cette raison, et c'est Kolanda, un leader politique, ou azokolobe alib, mabele, pe parti politique, ou ils allaient défendre solo en tout cas, un mabele, bamawa tata bande Kolanda Congo bolo. Le patriotisme donc, c'est l'amour de notre patrie, de notre pays, de notre terre ancestrale. Une classe politique sans esprit patriotique est un groupe de politiciens qui sont inconscients de la valeur unique et exceptionnelle de leur terre ancestrale, de leur pays national et son développement. Le grand maintenant mandasema lobi, en tout cas, le patriotisme, ezali bolingo ya mboka, bolingo ya mabele, bolingo ya mboka na yo bamawa tata bandeko, bolingo ya mabele ya bakoko, le patriotisme. Alors classe politique oyo ezangi bolingo ya mboka, elimo ya kolinga mboka, ezali groupe ya ba politiciens oyo en tout cas bazali inconscient na valeur ya mabele bamaba tata bandeko na ma valeur ya mabele ya bakoko na biso. Bazali inconscient ya valeur ya mboka na biso bamaba tata bandeko. Bazali inconscient ya développement ya mboka. Alors mes chers frères, parti politique wana nyonso toza komona o ezolobe na mabele te. Donc bazali ba inconscient. Eza ba parti politique à Kolanda te, pe eza ba leader politique à Kolanda te, parce que bazolobela likambo etali mabele te. Eloko ya motu ya otata nzambe apongo tolendo a pesaka na bato ya mama tata bandeko. À partir du moment qu'on est très conscient de la valeur unique et exceptionnelle de la terre, de son pays, alors on se bat, on se sacrifie pour sa protection, pour sa sécurité et son développement, afin de le rendre puissant, prospère et très compétitif. Alors, Nayango, à partir du moment où Bama Tata Bande Kolanda Congo Bololo, bato bazali conscient, pour na likambo etali solo penda, motuya ya mabele, na kati ya mboka, alors na tango wana, basalaka nini, boko telema pona ko se bate, ko bunda, ko se sacrifier, pona ete, boko wako bate la mabele na bino, pona sécurité ya mabele na bino, pona développement ya mboka na bino, po ete mboka na bino ko wako mata, pona ete, boko kako komisa yango makasi nguya, eko masoro pena mboka oyo, eko zala na compétition na bamboka mosusu. Wana ezali classe politique ou ezali na esprit patriotique. Nde bango batelemaka. Basaka na compromis te. Ata Amérique ezali puissant. Elobi non. Ya kote na mabi jamais. Soko kokatanga mutu, katanga mutu melikamo ya mabele na bakoko na ngai jamais na kotika yote. Ba chinois bakoya bavandi na kati ya mabele. Baza ko piller, baza ko kata banjete, baza ko
kokundola babia diama baza komema mwana mboka na bango e bino bovandi wana bino balobolobi boza ba député bozali boza ba ministre bovandi na ba bureau climatisé bovandi wana vraiment boza kosala makelele ya kwenza na ba parlement na bino. Alors solo vraiment donc eza classe politique moko ezali inconscient et bi valera maberete. Alors tozali koloba na bino ba imboka boyo bolandaka biso na Congo bololo. Alors donc esengeli biso surtout tout telema pona ete to embrasser parti politique ezali koloba na mabele na komba bundu dia mayala pe le seul leader politique ezali koloba likama mabele pambate ayebi ete aza de sika mosusu akokende te esika oyo tata zaba pour tenir da pesa ye po ete akoka solo pena tuka kubunda ezali mabele na ye yango wana. Alors esengeli biso surtout autour de lui po to bunde tumba po ete to kwako ko batela mabele ya bakoko na biso bama tata bande kolanda Congo bolo. La Flandre appartient aux Flamands, les Wallons aux Wallons, tandis que Kakongo appartient au Bakongo, Manyanga, Mayombe, Mboma, Woyo, etc. Ainsi, une colonisation amphithéotique belge où des Belges viendraient s'accaparer de la terre de Kakongo est un acte diabolique de colonialisme banni par la volonté du Seigneur à Congo. Et la Déclaration universelle des droits de l'homme qui prône le droit du premier occupant et le droit de chaque peuple à l'autodétermination sur la terre de ses ancêtres. Ainsi, à tout investisseur loyal, le peuple du Congo central dit ceci: ton entreprise t'appartient, mais tandis que la terre appartient à la communauté Congo, Ingeta Ibobo et Ibobo. Mais bon, la bino moko wa tata bandu balanda Congo bolo na mokili mwa Europe, mokili mwa poto, mokili mwa Arabe, bato na bato babundelaka mabele ya bakoko na bango. E yo mopaya koya kosazarde na mabele ya bakoko na bango te, ata bapesi yo nationalité. Donc nationalité bapesi yo bakoki koarrache yo à tout moment. Soko za kosakana na likama mabele na bango, bakoarrache yo, bakobotolo yo. Alors pourquoi? Parce qu'ils sont en train de défendre la terre de leurs ancêtres. Tala na kamboka ya balema. Yo kuiko ya kosakana zamba na bango kata nzete te. Mais wana o luki penda don kanda ya balema. Yo kuiko ya ko détruire mabele mzela na bango te. O luki penda problème na balema. Hein? Parce qu'ils disent que mais non. Yo za mo pa ko ya ko détruire mboka na biso te parce que biso toza na mboka mususu te. C'est comme ça ils disent hein. Ba moi tata bana. Biso toza na mboka mususu te. Yo ko ya ko détruire biso mboko biso to kenda wapi. Alors ne sika wana ba komaka together, c'est-à-dire ensemble pour na ko protéger ma bien là-bas. Ce que moni ko zali très dangereux pour na ma bien là-bas ata ba personne nationalité. Alors donc ba keina na bokuku ba botoli yo ba arraché en nationalité na bango ale zonga na mboka na yo. C'est pour dire que sur la personne nationalité ne veut pas dire qu'au commis allemand, au commis français non, au commis belge non, c'est les papiers qu'on t'a donné. Hein? Et la terre les appartient. Ils ont bien à bango. Oya osakanate. Bama tatama de voilà na Congo. Et voilà les grands maîtres de Mandassé Belongi à Congo, vous donnent le matéria, où ils ont coupé Sabino solo pena bolingo ya mabele, bolingo ya mboka mama tata de voilà na Congo bolo. Voilà. Un homme qu'il faut battre surtout na kati ya mboka ba koikolanda, mama tata de voilà na Congo bolo. Une classe politique sans esprit patriotique se caractérise par l'inconscience notoire de la valeur unique de sa patrie, de son pays, de sa terre ancestrale. Classe politique ou ezangi bolingo ya mboka. Donc ezali classe politique moko ou ezali donc hein
na inconscience totale bama tata bandeko na venir ya mboka na bango ya mabele na bango ya mabele ya bakoko na bango. Classe politique boza na classe politique na kati ya mboka oyo ezali na esprit patriotique te, alors c'est un danger pour na bino bama tata bandeko, c'est un danger. Et sengeli toza na miso totalaka nani oyo azali kolobela mabele. Est-ce que boyoki Fayulu azolobela mabele? Est-ce que boyoki Tshilombo azolobela mabele? Est-ce que boyoki Muzita azolobela mabele? Est-ce que boyoki Bemba azolobela mabele? Il ne parle pas de la terre. Il parle comment gouverner l'argent. Il parle que de mbongo. C'est pour ça que bakomi na bokonzi na mboka mosala na bango miso ezaka na mbongo ko piller ko détourner des millions. Ba prédentaire. Bama tata bande ko landa Congo bolo. Hein? Tozokoba. L'inconscience est notoire que nous vivons dans un monde en compétition perpétuelle. Ainsi, toute communauté ou tout pays qui ne fera pas d'effort pour se rendre puissant et prospère court le risque de se faire donc dominer par des vautours sans scrupules, dotés de sciences sans conscience. Alors voilà, dans ce sens, inconscience ezali na kati na classe politique na biso. Parce que sengeli boye bango très bien tozo kobika na kati na mokili oyo ezali na compétition. Alors na yango toute communauté mabota yon surtout mboka yon surtout oyo kosala makasi te pona ete ekoka ko komisa mboka na ye puissant makasi pe ekoka solo pena kozwa développement eza ko risquer solo pena en tout cas ezala dominer na ba miyibi nyonso tu ya mokili mobimba bama tata bandeko pe na bandoki nyonso tu oyo oyo baza kotambolaka na mokili oyo pona koyiba kobotolo bato mabele na bango bama tata bandeko. Senge tokeba biso toza na mboka munene. Congo eza mboka munene, plus grand que l'Europe. Mais sengeli toza na classe politique moko oyo ezolobela mabele, oyo ezali na véritable esprit patriotique et nationaliste, oyo ezali grand esprit, oyo ezali kobundela mabele pour ete tobongisa yango tokomisa yango puissant. Mais tala bama tata bandeko mawa tozokozwaka toujours bato oyo bazanga tina bavandaka na bokonzi bama tata bandeko alanda Congo bololo. Le grand maître de mandation m'a poussé dans l'objet. Des actes d'inconscience notoire. Des dirigeants sans esprit patriotique pillent leur pays, détournent l'argent. Ba classe politique oyo ezangi bolingo ya mboka mosala bango ni. Mosala bango koyiba bumengo ya mboka. Ko détruire mboka na bango, ko détruire mabele na bango, ko yiba bikita ya mboka bama tata bandeko landa Congo ezali mawa, ko yiba mbongo ya baimboka tala ndenge baza ko détourner des millions et des millions na kati ya mboka mawa tata bandeko landa Congo bololo, ko détourner mbongo ya mboka mawa tata baimboka, ko détourner ba trésor public ya mboka. Donc vont donc investir à l'étranger et garnir le coffre des banques étrangères. C'est donc l'économie des pays étrangers qui profitent de tout cet argent qui a été détourné du trésor des circuits économiques nationaux. Donc la classe politique où ezangi valeur où ezangi esprit patriotique mosala na yango ezali koyiba kita ya mboka ya koyiba atala te azwi mbongo wana esika kokenda kobomba na mboka ya bapaya ake kokotisa yango na banki ya bapaya. Alors donc bapaya baza ko profiter na mbongo oyo mwana ya mboka yibi akei kobomba kuna
po azangi esprit patriotique, azangi bolingo ya mboka, bolingo ya mabele. E bapaya wana baza ko profiter na mbongo ya moyibi oyo mwana mboka ayibi ake ko bombe pa na bango. Alors donc bango baza ko prospérer, tala net ba Dubai, tala net ba Qatar, bande kuna biso baza ko yiba mbongo, baza ko kenda ko tonsa na ba banque na bango, bango baza ko prospérer. Dans la classe politique sans esprit patriotique et nationaliste, musana bango yangwana ko yiba ezali solo domaine na bango. Bama tata bande wala ya Congo bolo. Des politiciens sans esprit patriotique trouvent normal d'arracher la terre aux ayants droit coutumiers qui sont des fils du pays et de la vendre aux étrangers. Ba dirigeants politiques sans esprit patriotique, bango mosana bango ni ba botoli ba imboka mabele, ba pesi yango na ba chinois, po ete ba chinois bango ba prospérer, ba imboka bakufanzana bazanelo kote. Bomoni kuna na Congo te. Bande kuna biso bazo beta brique na esika moko songolo na Kinshasa. Alors donc ngobila yake abotoli bango esika oyo bande kuna biso aza ko se débrouiller pour ba vivre, akamate tenya mabelo wana apesi yango atekeli yango ba chinois bazo esika wana, ba chinois ba bengane ba imboka na esika wana. O bango bazo beta mo ba brique na bango. Dans la classe politique sans esprit patriotique, bazanga bolingo ya mboka, bolingo ya mabele. Parce que tango za na bolingo ya mabele, okolinga ba imboka oyo bavandi na kati ya mabele wana. Bama tata bande voilà ya Congo bololo. Voilà. Nous continuons avec Mathéa, les grands maîtres de Mandancé. Des politiciens sans esprit patriotique trouvent normal de payer des milliers de dollars à un militaire, à payer des milliers de dollars à un militaire étranger, mais tandis qui refuse de payer ne fût-ce que 100 dollars à un militaire national. Donc, un dirigeant politique sans esprit patriotique, il y a comment dans un normal que a soit des milliers de dollars à foutre na ba soda ya ba paya que a kamata 100 dollars ya pamba à foutre na militaire, policier, soda ya mwana ya mboka ma tata bande wala na Congo bolo. Tara ba oyo ba bengi bango ba MONUSCO ba vandi na mboka wana de plusieurs années. Il pille le pays. Bazo kozwa mboka mbongo ebele. Mais ba kolomboka ba militaire ya ba soda ba mapinga ya mboka na biso bazo so eloko te, bazo zanga ta teni ya kolata, ndako ya kolala bazana yango te, bana na bango bazo ko kotanga te. Mais les choses comme ça on doit continuer à accepter. Mes frères et sœurs, bana somi ya mboka ya Congo. Est-ce que makambo ya bo ekoki ko révolter binote? Que non, mais écoutez, un véritable leader nde yoyo. Isinge to embrasser poto tongana imboka. Bama tata bande wala nda Congo bololo. Oh, qui a dit? Des autorités sans esprit patriotique ont la gâchette facile pour massacrer leurs concitoyens, et cela sur l'ordre de leurs commanditaires extérieurs. Donc, un dirigeant politique, na kati ya mboka, pona ye, aza na gâchette facile, hein? Pona kozwa mundoki po eta kwa koboma mwana mboka. Pona ni asala plaisir kaka na bapaya, ba commanditaire o batindaka ye, o batindi ye, po ete azwa bokonzi na kati ya mboka. Bama tata mando. Hein? Tomoni ba chinois na kati ya mboka, baza ko papola solo pena bana mboka devant nos frères et sœurs congolais. Mais koki kosale matin na Chine, et koki kosale matin na mboka ya barabe, et koki kosale matin na Europe. Yo mopaya, ndenge tozala na mboka bapaya. Yo kamado beta mwana mboka penza na miso ya bana mboka. Oh, mon cher ami. Na kanso kokima mboka. Okokima mboka. Hein? Yo swana ata na lema oswana na eka koswana. Omona ba lema musu bavandi pemile batali yo miso mabe. Hein? Batali yo miso mabe. Et pourtant ba rende côté. Oh, peut-être ba botani bota moté.
ndeko na ye allemand mwana mboka ya mabele yo mopaya yo za mopaya atali yo miso mabe bama tata bandeko balanda Congo bolo oh là là mais tale pas na biso n'est pas na biso ba dirigeant sans esprit patriotique à cause na gâchette facile pour na koboma ndeko na ye mais pour na ko protéger mopaya bama tata bandeko balanda Congo bolo mais oyo classe politique ya ndenge nini bama tata bandeko na kati na mboka aïe. Un dialogue national tenu au palais du peuple à Kinshasa profite à l'économie nationale, tandis que celui qui est tenu à l'étranger profite au pays étranger. Et cela au détriment de notre économie. Des politiciens sans esprit patriotique adorent tout dialogue national à tenir à l'étranger. Omoni kinzozi oyo kosala na mboka ezali malamu ekoprofite na baimboka soki tozali na likama na mboka kinzozi toki kosala na kati ya mboka ekoprofite na mboka na ekonomi ya mboka mais tandis que kinzozi oyo tokoki kosala na mboka ya bapaya ekoprofite solo pena na mboka ya bapaya. Mais lokola biso toza na classe politique sans esprit patriotique bolingo ya babele baza na yango te bango bako préféré kokenda kosala kinzozi na mabele ya bapaya pote bavimbisa mabenga ya mboka ya bapaya bavimbisa banque ya bapaya. Une classe politique sans esprit patriotique yango bamatata bande bolanda Kongo tokoloba ti bokoyoka le grand maître de Mandasem akoloba ti bokoyoka. Alors sauf qui paie par province. Na nyonso tolobi etikali kaka moto na moto akima solo pena na mabele ya bakoko na ye. Ah oui. Les ressortissants de chaque province doivent s'organiser pour défendre leurs terres ancestrales contre les bradages à l'inconscience d'une classe politique sans esprit patriotique. Face à l'incapacité notoire du gouvernement central de Kinshasa de promouvoir une politique qui sont au profit du pays, chaque province doit lutter pour se prendre en charge et renforcer son autonomie de gestion provinciale, car l'unité qui ne procure que de la misère du peuple est vraiment inutile. Ainsi, l'heure est venue pour que les nationalistes de chaque province puissent prendre le pouvoir dans leur province et assurer son autonomie et son développement. Voilà Balandia Congo Bololo. Donc, par ressortissant, il y a chaque province, il y a Eten, il y a Etuka, na Etuka, et Sengel ko s'organiser. Tokoka ko s'organiser, pour na ete, tokoka ko protéger, ko batera, ko bundera mabere abakoko na biso. Contre bato oyo baza koya ko bebisa mabere na biso ba mara tata ba Balandia Congo Bololo. Parce que ba étranger baza ko bebisa mabere, boyebi yango malamu. Parce que à cause de l'inconscience et la classe politique à Congo, alors donc, quoi bango bazanga esprit patriotique, bazanga bolingo mabele, bango balingi kaka mbongo, papa ya ko pesa bango ba miete wana. Alors donc, esengeli ba vrai bana mboka, ba ressortissant à chaque province, o ba lingi mabele ba koko na bango, ba ko telema pona ete ba banda ko défendre ko protéger mabele ya bakoko na bango. Alors na yango face à incapacité notoire, il y a gouvernement de Kinshasa, hein, il y a koyeba ko promouvoir, hein, politique
oyo eko profiter na mboka. Alors na yango chaque province esengeli penda akoka kosumizwa en charge. Eteni ya mabele bangala esengeli se prendre en charge. Ba Congo esengeli se prendre en charge. Ba Luba esengeli se prendre en charge. Ba Lokele esengeli se prendre en charge. Ba Katanga esengeli se prendre en charge. Ba Tetela esengeli se prendre en charge. Ba Bembe, ba Furare esengeli se prendre en charge pour ko protéger ko bundela solo pena en tout cas mabele ya bakoko na biso parce que le gouvernement central est incapable ya ko telema pour na été ekoka solo pena en tout cas ko protéger mabele. Donc ya bakoko na biso ba mama tata bandikola ya Congo bololo. Donc yangwana ba mama tata bandiko ngonga esili ko beta pour na été ba nationaliste ya chaque province bakoka kozwa bokonzi na kati ya ba province na bango po ete bakoka kosasire ete l'autonomie ya mboka na bango pe développement ya mboka na bango ekoka kokota en cadence. Mama tata bande voilà na Congo bolo. Voilà mate ya toyaki kopesa bino solo pena en tout cas na pokwa na lelo yango wana. En tout cas bolimbisi na ndenge tozalaki solo pena molai mais ezalaki solo pena na bosenga nécessaire mama tata bande voilà na Congo bolo pona ete toko akopesa bino malako kitoko oyo ya le grand maître na mandasem oyo azako pesa solo pena ba imboka bolingo ya mabele pona ete kotoko akotelema ko défendre yango mama tata bande. Alors donc soki bo aimer vidéo yo bo partager yango na ba imboka bo like te bolingi yango pe bo s'abonner na kati ya chaîne na bino Congo bololo mama tata bande ko bo bazali na don ya kosala na chaîne oyo. Alors donc ekozala vraiment le bienvenu solo pena mama tata bande ko boko benga biso na numéro oyo ezali solo pena na kati na chaîne na biso pour soki bobengi biso togo yamba bino pona ete boko ka solo pena en tout cas ko pesa don pona chaîne. En tout cas matono mingi na mama tata bande ko prochainement to tia bino numéro à compte PayPal oyo boko ka solo pena en tout cas moto soka zana moins $10 moins $20 akwa ko bwa kango na kati pona donc santé ya chaîne bama batata bande bolande ya Congo bololo. Matono mingi na bino baso obolandi biso na pokwa na lelo wana tokuta na bino solo pena en tout cas mbala ya sima bon moment solo bama batata bande ko. Donc alors bo se protéger vraiment et pas bino bozali parce que tozali devant ba prédateur oyo baza ko luka solo pena en tout cas ko yiba mabe na biso poto koma sans abri. Alors que les bakulu nabiso, le Seigneur a protéger moko na biso, peut à protéger en tout cas les grands leaders, tout le monde ensemble, les grands maîtres, les mandants semi, et à protéger Sorobena ma bele ya bana somi ya mboka ya Congo, bana ya lisanga ya timanti, bama tata ya Congo bolo. Afrique et kotongama Sorobena en tout cas, le lenge ya ekipata. Totiki binona. Matondo mine na bilo baso ingeta ibo Makanda baba musoma futuka yotama osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Uruzolora batata bafungu tulendo Makanda baba musoma futuka yotama osawe nina ninga masina makikulu Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tuwa Afrika ya Afrika ya Wana kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya timanzi
Defi ya faya mbita kweti mana ku Kongo. Kongo ya ba Kongo ya futuka Kongo. Defi ya faya mbita kweti mana ku Kongo. Kipanda kya Kongo ye kibuka kya timanti. Defi ya faya mbita kweti mana ku Kongo. Kongo ya ba Kongo ya futuka Kongo. Afrika ya Afrika. Afrika ya poli na tumbo. Afrika ya Afrika. Ya poli sina mene tumbo. Afrika ya Afrika. Afrika ya poli na tumbo. Afrika ya Afrika. Ya poli sina mene tumbo. Zakuna tatu zazo zina katulwa. Ulu solo la batata makungu tuleno. Sikumi azone za kwanza zina tungwa. Yevuka na ukivuka jantimati. Zakuna tatu zazo zina katulwa. Ulu solo la batata makungu tuleno. Sikumi azone za kwanza zina tungwa. Yevuka na ukivuka jantimati. Afrika ya Afrika. Afrika ya poli na tumbo. Afrika ya Afrika. Ya poli sina mene tumbo. Afrika ya Afrika. Afrika ya poli na tumbo. Afrika ya Afrika. Ya poli sina mene tumbo. Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa. Kongo kwimakambu bengela kuvanguza mi. Oyo makatanga kivuku bangi chwapa. Kasaimu kivuka chantimati. Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa. Kongo kwimakambu bengela kuvanguza mi. Oyo makatanga kivuku bangi chwapa. Kasaimu kivuka chantimati. Afrika ya Afrika. Afrika ya poli na tumbo. Afrika ya Afrika. Ya poli sina mene tumbo. Afrika ya Afrika. Afrika ya poli na tumbo. Afrika ya Afrika. Ya poli sina mene tumbo.